Shalom, shalom, imbote partout, to pesi imbote. Nzamba sali biso sungolu, tokuta na susu mkona lelo. Tokuta ni bobele na ngolu ya nzambe na bomo. Shalom, papa. Shalom, musala nzambe na mwa diagones bamensita. Nzambe asali biso grâce to sangane susu pona kote samaram. To bondeli to tika ma oil maboko na nzambe Saint-Esprit akamba biso to bondeli. Na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo na nguya Nzambe monene Nzambe malam. Merci pour la grâce et faveur osali biso to prêcher la bonne nouvelle de ta part. Molimo santo tozana posa na yo kamba biso au début jusqu'à la fin. To bengani misano sa Satan na plateau pe na mission et kende bisika bikauka. Tikate molimo santo za place na ba amba ndeko na biso o bazali ko landa biso enfin que maloba oyebota bambuma na kati na bomoi na moko na moko. Au nom de Jésus-Christ Amen. Amen. Nzamba zwa lokumu. Oui, nzamba zwa lokumu. Mama jawono zominsita. Nzamba zwa lokumu, nzamba sali biso sungolu. Tokabula so lo banzambe mkona lelo. Amen, amen. Alléluia. Oui, nzambe azamala mama jawono zominsita. Amen. Tozali na te moko to ngokabula. Mko lelo on nzambe accordé biso grâce. Thème est intitulé Les royaumes des cieux. Okay. Les royaumes des cieux, yango thème nzamba apesi biso to kabula na mokolelo. Bokonzi na likolo. Alléluia. Ezali na deux sens to kolo bilango, les royaumes des cieux, bien les royaumes de Dieu yango moko kaka. Bokonzi na nzambe to bokonzi na likolo, ezali kaka yango moko. Okolo ba bokonzi na nzambe, koko bokonzi na likolo bokesa ezali te. Ote nzambe avanda na likolo, esika ezali bokonzi na ye. Les royaumes de cieux esika nzambe azali kovanda. Les royaumes de Dieu nzambe esika bazali kokonza. Yango na tokabula temi oyo me moma tokabula totangana na mukanda Matthieu chapitre nango 13 na verset 11. Amen. Na otangana Matthieu chapitre 13 na verset 11. Na 13 Matthieu na verset 11 mukana na nzambe ezali kotalisa biso boy natangi na kombo na Yesu Kristo na nguya. Amen. Ye azongisili bango. Bino bokoki koyeba basekele ya bokonzi ya likolo. Kasi bango bakoki koyeba yango te. Pamba te moto oyo azali na biloko mingi bako bakisila ye mususu, kasi oyo azangi biloko bako botola ye ata ndambo oyo azali na yango. Amen. Donc tosuki na 12 totangi na 11 à 12 ato azali koloba Yesu Kristo azali kotalisa batu oyo bandimilaki to bayekoli na oyo balandaki ye bokonzi na likolo. Donc Yesu alingi kotalisa batu ye ayaki na moi na se pona kosala bokonzi na se te tout d'abord. Ayaki pote batu nyonso tu oyo bakondimila ye oyo bakoyamba ye lokola nkolo mokonzi mpo mbikisi oyo bakoyamba ye lokola nzela solo mpe bomoi bazala préparé à partir awo na moi na se bokonzi na likolo. Bokonzi na likolo batu nyonso oyo bakondimila ye bakokisi banorme. Banorme elakisi nini? Azwi libati ya mai, azwi libati ya mai, donc elakisi kokufa na Yesu, kosekwa na Yesu, obandi kotambola na vie oyo ezali rempli na Saint-Esprit, vie ya sanctification. Pona mwana nzambe surtout oyo abongoli motema akomi disciple ya Seigneur Jésus, tokomi mwana nzambe automatiquement asokolaka na makila na nkolo Yesu Kristo oyo asopaki na montana Golgotha. Donc makila ezali automatique. Kile eza na nguya mama. Eza na nguya. Donc tant mutu ayembi kaka Yesu Kristo mokonzi mpo biksi conscience na ye ya reproche na lisunge molimo santo asali repentance to confesser solo makila wana esopana pona le passé, le présent na le futur. Bakosokola na kati na makila pe nzambe akotinda molimo santo mpo ndo kotambusa mutu wana pona mutu wana atambusa susu na nzoto oyo mai na makila te me azwa bomoi na sika na nzela ya molimo santo. Automoni ke muta changement ekotaka wana kote sikoyo na bokonzi ya nzambe. Na royaume de Dieu. Akomi membre tant to ba église ezali bokonzi na nzambe aona se.
Donc l'église est le corps de Christ. Yesu Christ a ça le royaume. Et au moment que tant Yesu Christ a bandé matin la repentance. Matin confession banda ko belela boya bo konzinanza me comme ebele mi pembe na bino. Donc yemo mdako ay ko sala royaume de Dieu a on a mo inase. Yango totangi na Matthieu, totangi na Matthieu 13 na verset nango 11. Ah vous allez très clair azali ko talisa bango ke bo konzina likolo. Ba oyo ba kondima Yesu Christ mo konzima biksi. Ba ngwana ba kokota na bo konzina likolo, ba koyeba ko sosola bo konzina likolo ela kisi nini. Mais ba oyo ba boyi ko yamba Yesu Christ mo konzima biksi. Baza na parte na bo konzina likolo, mo pe ba yeba bo konzina likolo ela kisi nini ezalité. Yangwana mama banda Yesu Christ ateka mateya wana asali musala na bato nyonso bandimilaki ye. Ba kombo na mo ko maka na buku na bomoy. Donc il a dit que bazali ba candidat na royaume de Dieu. Il a dit que bazali ba candidat na royaume ya Nzambe. Donc ce Christ batinda qui est commune. Aya ko sala évangélisation côté la bonne nouvelle pour la bazala préparer ba côté déjà na royaume ya Nzambe. Maman, quand on va ce Christ a préparer bato. Mitema bato ba bongo na mitema ya repentance confession pour être ba kombo na ko na buku na bomoy. Na buku na laksi ke baza na kat na royaume ya Nzambe. Baza ba citoyen céleste. N'est passé di qui était biso citoyen céleste. Baza ba membre ya royaume. Baza libanda royaume mais ba oyo ba boya ki Yesu Christ kondi matena ye ba boy ba apôtre kondi matena bango bazali ba candidat royaume de Dieu. Donc bo konzina Nzambe zali pona bango te. Yangwa to ali côté le royaume zali na bato nyonso tout o ba bongo limité ma bikela mono surtout couleur no sto ya mutu langa mutu mboka mutu les quatre coins ya mukile 5 continents bato tout ba bongo limité ma bazali ba membre bazali ba candidat na royaume de Dieu. En attendant que le Christ akozonga bazali ko préparer biso na mateya chaque jour tant que na assemblée de saints na ba activité ya mukolo côté biso sa malam tous allez préparer biso to côté déjà to ebeli kamuno ben royaume de Dieu to bima susute biso tali ba membre na kat na royaume to bima susute na kat na royaume to za na kat ya royaume. Amen. Moi Jésus Christ musala salaki mais Jésus Christ mona ke yeta neza limité a on a mo inase mission ne kokaki yango na formaki a former ba disciple atikila bango musala wana. On continue côté la bonne nouvelle pour ramener les tondité maman. Royaume ne tondité, bon continue l'école ne tondité. Bon continue Nzambe ezali ko luka toujours ba candidat. Et on moni ke biso to ele susu. Tozali ko benga ba candidat, bino bande ko mibali, bande ko basi. Ba jeune fille, ba jeune garçon. On bozana na libanda na royaume. Lokola bozana bomo c'est tango ya ngoyo. Pour ça Nzambe ezali nini? Pour ça Nzambe ezali ke biso to kelema na image na bango. Na image ya Nzambe, moi na pe molimo santo. To kelema e pa Nzambe to raté royaume oyo te. Ya omoni ke lo ba Nzambe ezali ko continuer côté man ba moyen nyonso tout Nzambe accordé biso grâce. Na ba moyen médianité biso dali, le média to dali côté sa malam. Ndeko royaume oyo mukili oyo bato ba fondé eza na suka. Eza na suka. Ata to tengba kombo ba royaume belé au na monde entier. Ba royaume eza na suka. E ko kantina na bo konzina Nzambe. Mais bo konzina Nzambe royaume ne tango ko Yesu Christ akoya comme roi. E ko za na suka te. Ezali c'est ko. Yango to ko za na vie éternelle. Na royaume wana mama surtout dans l'Apocalypse ezali thème na biso te matin na biso d'Apocalypse mais balbi ke avant goût 1000 ans avant goût. Amen. Avant goût 1000 ans balbi ke kuna passe kozala te, maladie kozala te, injustice kozala te. Ba tout kozala se na kat na romi wana Yesu Christ kozala provision 1000 ans comme roi. Alléluia. Avant balinga mukili o le comme le col toko, mukili se kufana biloko po mukili se bebe pa Satan. Wana ba kolinga ngo Nzambe mo kozala roi. Yesu Christ prince pembeni ya Nzambe. Akokonza mukili mobimba. Yango wana bandeko. To pedre tango te na kolia na komela makambo mukili oyo. Est-ce que ndeko oyebi ke vie na biso ali mokuse ana mo inase ato sali 100 ans 150 ans mais okotika ka mokili oyo mais soko tiki mokili oyo en attendant ce Christ na zongite okokende wapi est-ce que kombono ekozala inscrit na romi ya Nzambe to na bokonzi na Nzambe c'est le moment comment faire comme masiko tant toza na bomoy et comment mettre tant so kufi non tant so kufi kombo na yo soka ezali na romi ya Nzambe te yebaka OK esika satana
esika satana babongisi na laki moto yango wana mama tozali ko benga bandeko mibali bandeko basi ba mama batata bino lobike nazana no jeune nazana na makasi na sala vie non toyebi mokolo tobotamaka toyebi mokolo totika mokilo te yango na ndeko za na bomoyo loko za na matoi na koyoka ozala misu na komona ozali na motema ya kokanisa kanisa eske esi okote na royaume des cieux bina bokonzi na nzambe seconde c'est le temps ezali gratuitement tozosenga mbongo te ofele bomoyi eza ofele yesu kristo ali kopesa biso bomoyi ofele ya mbongo te vie éternelle eza ofele yesu kristo tomoni place moko te ntango azalaki na se asengaki mbongo avokota na royaume tike yango non eza ofele kaka kondima na yo tike ezali kondima na yo bongola motema sala repentance sala confession tika satana misala na ye yamba maloba na nzambe toyali koteya ntango akokota na royaume yango oyo ntango baporte eza kofungwana baporte oyo nekangami te ntango ya kokota na royaume yango porte eza kaka moko mama porte moko kaka eza Seigneur Jésus mpona okota accès na royaume ya nzambe to na royaume ya bokonzi na lola porte eza kaka moko Seigneur Jésus Seigneur Jésus ye nde porte kota mama ntango Noe asalaki masuwa porte ezalaki moko ntango Noe asalaki masuwa Noe azali kotonga masuwa balobi ke Noe ane koganga boya kokota deja lokola tipa royaume boya kokota mpo bobikisama na bino bakomba komama na kati na bwatu oyo ngai nazali kotonga boya bato baboyaki bino nonono biso toboyi na biso bakombo na biso ekomama na bato wana toboyi liste bakombo eza na liste ya bato wana etali kota na famille na yo Noe agangaki bato baboyi kotosa na ntango okokaki yesu nzambe alobi non Noe esili lokola baboyi na bango tika naza na patience nange suki oyo baboyi bakomona sort na bango sort conséquence ya koyesa motema makasi conséquence ya kokangama na bisengo kolia na komela tomoni sorte ya ntango ya Noe bato tu Noe abikisaki mwasi na ye bana na ye babokili na libota na ye moko 8 personnes oyo babikaki bango tu bakufaki mpona nini baboyaki kondima sango malamu baboye kokota na royaume ya oyo Noe abongisaki lokola masuwa baboye nango kokota baboye nango kobika bameritaki bakufa na bango bakufaki bango nyonso tu moto abikaki te me ntango mbula ebandi babike bazokende komeka kobeta porte bingakutu na zango na fungola yango te nzambe ye moko atindaki ngai nasali azwi akangi porte ya masuwa ake na fongola na ye naza kuna fongola te yango wana porte eza ouvert porte na ntango na biso eza susu bwatu te mais eza église oyo tobengi royaume eza awa na se baporte yesu kristu azali pre eza kofungwana yango bandeko bino bokoti na royaume te botika bisengo mokili bisengo satan azopesa bino eza limité bomoi na biso eza limité eza limité awa na moi na se wena tango oza na bomoi wena tango oza na makasi wena tango ozali koyoka wena tango miso ezali komona tango monoko ozali koloba motema ezali kobeta wena tango komisa kombo na royaume des cieux okomisa ndeni bandone masumu bandone misala mabe kombo ne komoma na buko bomoi buko oyo eza na kati na royaume yesu kristo alobi ke azali kobenga tango nyonso mama naseplaka na passage apocalypse chapitre 3 le verset 20 azali kobeta ekuka motema na yo yono na bongoli motema te c'est le moment bongola motema okota na royaume mama olobi nini bongola motema okota na royaume nzambe aza malamu mingi mpona ntango na biso nzambe aza malamu mingi moto ayembi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi atiki mabe nyonso tu donc afunguni asali confession ayamboli donc asengi bolimbisi va nzambe alimbisi akomi mwana nzambe mbala moko akoti na kati bokonzi likolo tokokotela yango na kati na moi na se awa na moi na se l'espace te na likolo te awa na se awa nano soki awa mikoteli te ezala trop tard donc mikotela nano ntango oza na bomoi mikotela nano ntango yesu masiya nano azongi te mikotela nano ntango oza na bomoi nano okufi te yango ntango nde ya komikotela ntango ozokobiyeba yango ntango akomikotela bato nyonso tute moto bazwaka ngolu ke akomi na suka akomi vema maladi amoni basala nzambe bake bateye yamba yesu funguna
bato nyonso tu te moto bazwaka ngolu wana Oui, ozela nanu te okóma na ntango ke omiyebi lisusu te mwa osenga bolimbisi eza te me ntango ozokomiyeba yango ntango nde ya kososola ke bazotambola mabe esengeli natika mabe nayamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi namikotela. Alleluya. omikotela omikotela awa totangi na mokanda ya Marc chapitre 4 na verset nango 11 awa balobi na biso na Marc na 11 4:11 totangi na kombo Yesu Kristo ye azongeseli bango Nzambe azali kolakisa bino sekele ya bokonzi na ye kasi bato mosusu bazali koyoka makambo nyonso lokola masapo pamba balobi awa Yesu Kristo abandaki koteya bokonzi na Nzambe abombelaki bato sekele moko te atalisaki bango non c'est le moment nga nazali envoyé spécial oyo Nzambe atindi mission na ngai bato to bazali bikelemo na Nzambe baya kokota na bokonzi na Nzambe ntango yango Yesu Kristo azoloba ne bato bazoseka ye ete mwana Maria e mwana Joseph ndenge mpe bazoseka biso abana makunda bazangila bakelela baoluka mbongo na bango ba media tozoluka mbongo te biso biso tozoluka mbongo te na media tozoluka mbongo te na YouTube non totesa malamu ndenge Yesu Kristo abi bino bozwi ofele bopesa pe ofele tote yango ofele toza na intérêt moko te intérêt toza nango bikele mono sa Nzambe babongola mitema bikele mono sa Nzambe batika misala na satana baya na porte ya Seigneur Jésus. Seigneur Jésus azali kobeta porte ya motema na yo fongola motema na yo po tobika ndenge basekaki Yesu ndenge boseka biso mais biso etali biso te biso tozokokisa mokano na Nzambe tote sa malamu mission Nzambe apesi biso po te bato nyonso tu o baza bikele Nzambe bika babunga te c'est le moment boya boya bino boyembi Yesu te rien n'est trop tard vie eza moko eza mibale te eza te soko okufi yo soko okufi ndenge bakosa biso kalonde obota moso ekobotema na bota moso continue vie non vie eza kaka moko to okepema na kimia donc vie eza kaka moko vie yango toza nango ntango ozala bomoseli moma ntango oza na bomoide obongisi esika na yo ava Yesu aya olisiko okende opemela na kimia po ata soki okufi na masumu soki okufi na kati na Kristo te ata bato basambeli bapaster bake basambeli bato balobi ke molimo na ye epema na kimia yango te yo moko fami bongisila nzela oyo okende kopemela na kimia lokola ba oyo bayekoli to bato oyo bakufa na kobanga Nzambe basalela Nzambe na kobanga Nzambe bakufa na kobanga Nzambe bangwana nde mutu baza nesika ya kimia soki totali lisolo ya risi na ya nani ya Lazare donc risi amibongisileke esika ne pe ya pasi Lazare amibongisileke esika na ye ya kimia ya esengo donc amibongisileki deja royaume na ye donc soki azalaki préparé alléluia donc esengeli komibongisila awa donc so mibongiseli awa te eza retard ekoma retard tolinga te ekoma retard alléluia eza retard tolinga te ekoma retard ndenge moma diakono me alobi c'est le moment tomilenga totangi passage moko na Luc chapitre 7 na verset nango 28 amen awa na Luc 7 na verset nango 28 nakomi na Nzambe ezali kotalisa biso boye totangi Luc chapitre 7 na verset 28 maloba na Nzambe etalisi biso boye nalobi na bino boyoka na kati na bato nyonso Nzambe asala moto te aleki Yohane kasi na kati ya bokonzi na Nzambe moto ya suka aleki ye alléluia abalobi nini na kati na mokili na moi na se moto aleki Yohane azali te pona nini na kati na moi na se oyo moto aleki Yohane azali te kasi na kati ya bokonzi na Nzambe moto ya suka aleki ye eza compliqué
C'est très compliqué. Amen. Mais force cela on a quatre molimo. Amen. Pour Yesu Christ mdaloba maloba oyo. Alléluia. Na quatre na moyi na se mutaleki Yohani azalite. Mais na quatre na bokonzi nzambe mutasuka aleki Yohani. C'est très compliqué. C'est très compliqué. Donc elingo laksabo mama. Limbo lebiso. Yohani musala sala awo na moyi na se. Ndenge Yesu alobaki a comparer na bato tu akutaki ba pharisien ba scribe bazalaki basala nzambe ba docteur en loi ba domina 5 livres à Moïse bazala pe côté na ba temple ba synagogue mais Yesu Christ atalaki bango malgré bazalaki kotatola maloba na nzambe ba umelaki ne mibeko mais bandai kotosa ngote bandai kotosa ngote injustice aleka tabango bazala na masumu condamnation plus donc bango moko bazo misoto mikumba bango bazo memangote bo sala masumu te bango ba sala masumu donc malgré bazala ba docteur malgré bazala ki enseignant malgré bazala ki ba chef ba synagogue batongi ba temple bazo kumisa nzambe nzambe Abraham mais bango moko bazala ko tosa ngote balai ko tosa ngote Yesu Christ akotala mais soki ko amina nzambe yelelo mais bino so bokena lifelo pour atali mitema na ngo tonda ki mabe le temps Yesu Christ a une vérité yo moni akota ki tina ba synagogue pas mon qui connaît vérité ça te le côté dans le côté mais bien quoi na ba on bazo en pratique mais tu ne vas pas en pratique mais ba on bazo to sangote Yesu Christ ba non faut na côté na ba synagogue allez kana ba bala na ba mboka à côté ki na ba synagogue kotali sa vérité ye ki na vérité pour na bato ba bongola mitema bato ba côté na royaume ba lingati bato ba za na royaume pour ba synagogue za ki dans banda Rome solo ezala kité bato ba za ki toujours na kata molili Yesu Christo a côté vérité a côté lumière ba comme ko susula oh le mutu peut aller na vérité ba comme ko landa ye yango pesa ki kanda na ba pharisien na ba scribe ba chef la synagogue ni mutu sunde ni azumi ma population na biso population comme on a biso contre le kosi ba mingi ai na vérité yango ba inaki yango monike a pesa ki comparaison na Jean-Baptiste tant Jean-Baptiste abimi abandi musaleso ya zalaki ko sala na justice bongo la mitema ye moko azali na bongo la motema amen ezata bana bato bongo la motema ye moko asala mabe bongo la motema yango monike nzambe abimisaki libanda bamboka pour battre meleta sala mission na ye amen yango mona atindaki na désert aza ko ganga lokolo ndaza na lance voix au parleur lokolo ndaza na micro spirituel aza ko ganga mungongo nizo koma tina bandako bato na bamboka nusu kota lekaki na désert azalaki na posa kolia kwanga te azalaki na posa kolia fufu te ni semour ni hamburger non ye kaka nzambe tindi na désert o kote na désert mafuta nzoi yango bana kolia na mabanki tala mutali mafuta nzoi na mabanki mais azalaki na makasi puissance là tie Saint-Esprit pour annoncer la bonne nouvelle bato tout ba yoka ki mungongo ba kendeng na Jordan bi rendez-vous na Jordan kuna ngale kende ko bati bino pona masumu na bino mais mutu o ya ko longola masumu azali ko ya amen na ko bon silenzela vérité zala ki na monoko na ye yango sabi ke mutu azali ko Jean-Baptiste azala kité pour ya ba kina ataki vérité yemo pas na vérité le côté na monoko zala ka tete amen omoni yango salobi ke mutu oyo aleki Jean-Baptiste na kote samala mazala kite atalaki mitema farisi ba scribe atalo kuta ba docteur ya lo ba Nicodème ba noso bazalaki na kata groupe na batalo kuta yomoni kalbi ke mais mutu oyo suka aleki Jean-Baptiste na sasi nini abi mutu awumile masumu bambule bele mais mukolo ko yamba lo banzamba bambule motema na ye bambule motema ba mo akoti na ngombe si haleluya ba mo akoti na ngombe si yango na bandeko kolingate liwe kuta yo mibongo le motema te ndengo zali koyoka boye batebelesi babongo le mitema yo zalata mutasuka bongo la motema poko te no kamlesi mama batebele bazwaka ndakisa emuibe ne kulusu grâce on pesi na mutu nusu te ya zwaki grâce wana azaki na tango baba tsaete azaki na tala nda malongi te mais azui grâce et pas Seigneur Jésus comme on est commis na buku na bomoy à côté na homme dessus
mais ça la grâce ça na bato tout est de Bato te papa. Ozala te za lokola moyibi wana. Non. Amen. Bongi sa bo moina yo. Ya zo ki grâce de pese na moto no tout le monde a sauté de place mo sauté ba komaka ko moyibi mususu asala ndo. Bato no sauté papa. Oyebi eza na témoignage moko mutu moko. Nzambe se aloba na ye banda kala. Amen. Kende kosenga bolimbisi epai ya bato oyo bozwaka basi na bango mabe osalaka mabe. Fallait que senga bolimbisi akenda osenga bolimbisi te. Ekomi na ntango akomi grave alinga kufa. Bandeko ne babengi basala na Nzambe. Ntango basala na Nzambe bakei boye, basolola na ye, baloba na ye, alobi eza de ye moko azoloba eza retard. Eza retard mpona nini na Nzambe alobi donc ndenge amoni ke Nzambe alobi ane ntango ebele mpona akende osenga bolimbisi epai ya bato nyonso to asala mabe oyo azwaka basi asalaka bodongi ntan susu ya kokende asenga so bango bolimbisi abongisa na Nzambe eza te na miniti wana azokufa na ye ntango alobi mpe liloba wana akufi sikoyo bato bayebi ke abanda kosambela donc abanda kosambela ndenge eza bakufi na bunzambe ndenge eza boye abangaka Nzambe nzoka nde na miniti wana ntango azoloba kaka eza retard donc mpona nini na bande kozwa basi ya bato nasala bato mabe Nzambe se aloba na kade anakende nakende osenga bolimbisi nsima nde na ye mpe pa Nzambe nasenga bolimbisi Nzambe se aloba na nga me nasali lango te na miniti wana ntango alobi kaka ndenge wana mpe akufi donc amoni déjà bato ya mabe ke fale bato ya bokonzi ya likolo baya nde kozwa ye ba ange wana eza amoni déjà bato ya mabe déjà kota Satan bango nde moto bazozwa ye donc ntango alobi ndenge wana trop tard donc Nzambe afungolaki monoko ne po aloba basala ya Nzambe wana bayebaki bande kosambela na solo te mbala moko akufi donc aperde na ye ata bande kosambela ekomaki trop tard Nzambe azwa lokumu ntango na biso Nzambe azwa lokumu ntango oza limité na média mais ngai leloko nazolendisa makasi na lisunga molimo centre moi diakonisme minsita bandeko nyonso tu na kati ya mokili ona boyembe yesu te jeune garçon jeune fille bamama batata ta yango mposa Nzambe ezali moto akufa na masumu na ye te moto akufa libanda ya royaume te royaume ya Nzambe te bokonzi ya Nzambe eza eloko moko eza synonyme ya moko tokoloba bokonzi na Nzambe royaume de Dieu royaume de ciel ezaka likambo moko yango na c'est le moment tokota na bokonzi na Nzambe tokota na bokonzi ya likolo c'est le moment awo na sende awo na se yango moment tokota na bokonzi ya Nzambe tobongisa vie na biso totika misala satana tosala repentir tosala confession tobongola mitema tosala na banorme po tokutama na kati na royaume awo na se tobenga église corps de Christ ntango Yesu Christ akozwa royaume na ye enlèvement benga enlèvement aux églises ya royaume tokende mbamo kopema na espace en attendant bitumbe koya Satan akolongama epasse ne Jésus to rené 1000 ans oyo tokozana kimeneso c'est le moment mais nazobeta susu kelelo bandeko oyo se toyamba Yesu Kristo mokonzi mobikisi abalobi na biso na mokanda ya biso Matthieu chapitre 8 na verset 19 tosuka tina na 21 tangi balobi na biso ke mama na Yesu na bandeko na ye baye koluka Yesu Kristo mama na Yesu na bandeko na ye ntango baye koluka Yesu Kristo kasi bakokaki kokutana na ye te bato bazalaki mingi na kati na tempelo bato mosusu bayebisi Yesu boye Yesu mama na yo na bandeko na yo bazali koluka yo mama Yesu alobi na bango mama na ngai pe bandeko na ngai ba oyo bazali koyoka maloba na Nzambe pe bazali kotia yango na misala yango wana kokoma membre ya corps de Christ kokite mais totosa maloba na Nzambe tota maloba na Nzambe totia maloba na Nzambe na misala elakisi ke tozongela so vie masumu te biso so toyamba Yesu Kristo mokonzi mobikisi na sens nyonso tu ozala ministre ancien diacre diaconesse fidèle tozala fidèle jusqu'à la mort.